Gloire à l'agneau. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la manne cachée puissance en Zambé à côté de Zambé. Banana Zambé banso, banana Zambé banso, bana iner avec Jésus. Bana radio bika moi Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Tokokene ko vanda kimiana lobela Zambé nangali kambozala concentré. Naïbete banana nyonso en direct de 3W Radio TV bika moi bozali déjà prête. Naïbete bozali déjà prête en direct de Facebook grâce bika moi. Zambé apambola bilo banana nyonso sur Facebook. Nebi ke pasi na motema lobby. Mais Zamba Zamalamu, Nalingina Lobela Nzambe Nangali Kambo, Monsanto na Israël et Kosina Libota na Yuda les rois des rois, Zambé na keko peso merci pour Zaliman Lam, Zambé na keko élevé Kombonayo Adonai, tu es le Dieu véritable, le Dieu qui brille comme les neiges, 3 fois saint, la lumière du monde, na pesa unini Zambé biso tatana tango oyo. Bisona tango Nzambe banano bana mayele poete to siliko yeba stratégie à diable motona lokuta l'impressionniste mensongère Nzambe nangonga oto eko tombola ngwende na bokonzi na kolobe te tu es Seigneur elongo na bana nanga nyonso Nzambe pesi biso pema nous te bénissons car ta parole dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel to pamboli Nzambe Toku mission merci papa opesi biso pe manabo mo itope so merci te tope sanani mo konzilanga joa lokum Zambe adilo bamoko Zambe ya makamba kokam Zambe mo sikoli merci Kosila libota na yuda merci les dieux qui sondent les reins les cœurs tu connais nos besoins les combats Père de gloire nous appartient la victoire t'appartient notre combat est devant toi Missionné kotala 4 kwa ya mokili nangongo Nzambe kabal na ba projet ya moini yo komona yango na pesa oni ni Adonai na ekolobaka merci Seigneur yolobi na biso papa olobi na biso la crainte de l'Éternel renverse le plan de l'ennemi la puissance de la crainte de Dieu renverse le plan de l'ennemi papa yo pesi biso ba stratégie pour so continuer kopesa biso ba stratégie Nzambe kolobela biso ndenge moyini azali moto na lokuta yawe ngai nani liboso na peuple non Nzambe na kati na maloba ona ningi na so pendant 20 minutes Seigneur tika ozala na biso Nzambe kolo simba mitema na biso talabala no nyonso bipai bazali oyebi etumba ya moko na moko oyebi problème ya moko na moko bitumba na biso ezali ne lokote Nzambe liboso na yo bitumba na biso ezali ne lokote Nzambe liboso na yo bitumba na biso Nzambe ali alokuta po ete zabola ko ya to banga tolenga kumama na Nzambe a Dorcas Victoire na pambolo Nzambe a Marie de Jésus na pambolo Nzambe na Yvonne pambola Nzambe na Jean René o kumama Nzambe na Dudu Nzambe na Lydia na eko pambolo Nzambe ya Chantal Muchipo pambola Nzambe ya Timonta Mutombo na ko pambolo Nzambe ozali Nzambe ona benga na bi Nzambe a Street mbi ya kumama Nzambe na gode fawani kumama Nzambe kumama na o Yesu Kristo tolingi toyoka yo Nzambe makamba minene pendant 20 minutes Seigneur na bunga na limwa monoko na nge pikwama monoko na yo Nzambe loba ce qui okolobela biso Nzambe nde tozwi elonga mokozi puisque c'est ta parole qui libère, c'est ta parole qui guérit, c'est ta parole qui sauve. Toi na posa toyoka yo Nzambe yango mingi akolobate papa toke ko betelo maboko betela Yesu maboko betela ye milolo azan Nzambe akotika la Nzambe Monsanto na Israël merci Nake ko pesa bana ngai nyonso bipai bozali na pesi bino ba shalom na pesi bino ba alléluia Nake ko pesa bino lo sako pe koloba ete bonsoir Nzambe apambole pa yo zali soki ali tongo na lobi bonjour bana ngai banso Nzambe azali malamu mingi ya koloba ezali te na koloba kaka ete Nzambe ali kosala makambo na lolenge na ye bipai nyonso bozali surtout bana ngai Facebook Yambona kota na transmettre de la part de Dieu. Nalingi na tel sabana nga Facebook bino ba se pay bozali bo prépara kapé na ba radio na bino. Facebook toza na combat zabolazo lingata soki mokete.
lobi Facebook na biso ezalaki pirate yango wana bana na nzambe nakotalisa bino bozalaka toujours prête bongisa radio na o www.radiotvbikamwa.com www.radiotvbikamwa.com eza na carte internet sur beti Google otekaka na internet www.radiotvbikamwa.com soki obeti yango omona babimiselo site elobi soki boni talaka na bekri wana lokola na mikolo yo tozali libanda parce que baza na posa tosala site web na biso kala yalaki soki obeti nde wana malama okoti na radio puisque yali toza kodépendre na radio Air King alobi tosi tokomi munene tokoki soki odépendre na bango te tokomi radio na biso yango wana soki obeti bongo ekokomelo site elobi boni wana me tala place bakomi radio TV Bikamwa omonaka bakomi TV Bikamwa cliquez place wana soki cliquez place wana okoti mbala moko na radio kala mingi te tokozonga ndenge tozaki kala obeti www.radiotvbikamwa pa mbala moko me wana ezokomela yo makambo me koma kende place écriture à blé yali okliqué wana okoti na radio TV Bikamwa soki toa na kokoso na Facebook tikala koyeba ke radio esalaka nango sans problème soki omoni ozozela na Facebook kota na radio po lobi tozaki na milulu minene mais tout de suite après 20 minutes ya message nazo transmettre bino na kotia en direct ya milulu borataki lobi nazo tia yango na Facebook pona bana na Facebook bolanda milulu otozalaki nango lobi mokolo ya adoration ekosunga biso yango na bana na nzambe sans plus tarder na koloba nini bokomitungisa te okoyoka Marie de Jésus te ta mosusu okoyoka Dorcas Victoire te okoyoka bandeko mosusu te komitungisa te Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur est vivant lelo yali mokolo tope makalendi yango wana bandeko babolingo misala bandeko na bino makasi yango nga na prometaki bana na nzambe nalobi te lobi lundi nakanisi tokozala po to récupérer mwa ngonga na biso oyo to obandeko ebele lobi bayaki na posa bamata na ngomba na prometaki bino lelo me bomitungisa te lobi ezali milulu oyo tokozwa tan ebele tokobanda na ngonga malamu po totika banzela bokota moto na motama talikola ngomba asilisa likambo na ye nyongo na ye na nzambe me komitungisa te nzambe asa ayebi lobi olingaki omata orataki komitungisa te nzambe ayebi ke osi omataki yango na bana na nzambe sans plus tarder tozo kokende mbango mpo soki nasilisi awa nazotia en direct na Facebook milulu ya lobi o bana na nzambe borataki ya lobi dimanche ya hier dimanche. Jésus-Christ est Seigneur, t'aime papa Pétibicho à lobby la puissance de la crainte de l'Éternel renverse les plans de l'ennemi, bien-aimé. Bien-aimé, maman la bino na lobela bino butu na moi na lobby zabola ne sika kotia yote. Zabola za ne sika kotia yo ata soki mokete. Bande ko babolingo na loba likambo tango nyoso butu na moi. Na lobby bana na nzambe bo fungola matoi bo yoka. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la mal cachée puissant. Zabola ne sika mokote oyakokotia bana na nzambe. Et sika mokote bien-aimé, notre Dieu est puissant. Alors que la crainte de l'Éternel, c'est une puissance. C'est une puissance qui renverse le plan de l'ennemi. Boyoka kinga mama na bino na beti sete na lobi na mwana mobali moko na bitata yaka nga na mena bibero yo leka koto alobi nada o bangole baloba alobi tout sauf ça ne boyoka kinga pakataki la puissance de la crainte nzamba sali nzela alobi toko kene na droite baye ko kamato balobi to leka na gauche yo préférons memana na gauche mais okwei o baby yango na bande ko babolingo fungola matoi no malamu bien moyo kana sana problème bana nanga na problème sérieux na WhatsApp ezana problème na Viber soko benga na WhatsApp na Viber ozungate ko beta libakute benga na numéro normal numéro wana 06 ezo travailler sans problème numéro ya 47 na suka ezo travailler na numéro ya 0003 ezo travailler
Bana Nzambe, la crainte, la puissance de la crainte de l'Éternel renverse le plan de l'ennemi. Tala monguna sali kabal, asaloli kamona mabe, mais yo kwe yo lobi jamais. Yo kwe yo lobi jamais. Na kende nzelo, tala moninga ndenga kopela, tala moninga ndenga sombi ba mituka, tala moninga ke Kinshasa tongi ba suite ba appartement, tala sali ba faire ndenge kopela. Yo ke komite kalokola likabo na kati ya wenze. Zamba pambola bana nenyoso ba mataki lobi na ngomba, mokola lomingo pona ko dénoncer zabolo. Pe bazali toujours ko continuer ko kene ko dénoncer ka zabolo. Bana na Nzambe, Bible lobi na biso li loba na Nzambe, David azalaki olobango, alobi bozo zelanga David bokwa isangai, yo kanga sa, okokwa isangai te puisque nga na bi position na zana ngoli boso na Nzambe. Tango bako tala David bako tale na ba mimbondo asako zarango ya masumu so batali ba monike awa mombondo ya masumu se 16 juillet ale batele misiko po ba ya bakwe isaye ba baby saye fungola matoyi malamu yo kamona nanga lobi ba baby sakiyo parce que ba baby sakiyo bakuta ki on elembo na bango ndoki akuta ki on elembo na ye parce que akuta ki on ndoki lokola ye elembo wana toko sosola ngo bana na Nzambe semeno tozo sosola bilembo toko parler mingi sur la marque bato bakanisi marque de la bête ezali ndoki aye na butu atie marque te marque de la bête ezali yo moko kumbi yango mpe okoaplike okofacilite tashi na ndoki wana kwa yaya kobebisa yo bible koloba na biso bandeko babolingo bible koloba na biso na kotangela bino mwa liloba moko ya roi David boyoka mwana mobali aussi la puissance de la crainte oyoka ndenga lobi soki motosi na Nzambe ezali na maboko na yo ezali na miso na yo na monokono na matoyi na yo na makolo na yo na motema na yo soki ozali na elembo na botosi Nzambe justice okotambola nango etumba ye alobi somo yango wana bana na Nzambe sans plus tarder tozoyoka totangi ebele mokola lomingo totangaki ba passage ebele à peu près 8 passages kaka sur l'expérience de la crainte, la puissance de la crainte de Dieu. Yangwana ndeko nango ozwa Bible na yo ndenge mwana na ngai alobaka kabongwani mema alobaka ngo ale na ngai alobi mama esengeli moto ala na papier na maboko la biso soki tozali komona nkembo na Nzambe eza na nzela liloba tango okoyoka ngo vandi kimia olobi na ngongo lokola na anga moko tikala banda kotange kosunga yo mingi tokeno kamata mokanda na Psaume de David bien-aimé tokei ko kamatango na katina na Psaume chapitre 25 tokozwaka verset moko verset 14 bien-aimé toyoka nkembo oyo eza kobima na monoko ya David parce que bandeko babolingo Psaume nga na benga yango monoko na David oya kobimisa bandeko babolingo Nzambe alobi tokomonela nzela basali na ye tokoki okondane moto me sekele ya moto na Nzambe toyoka makambo David alobi awa na nzela ya justice ya Nzambe otokoloba ke la crainte la puissance de la crainte de Dieu renverse le plan de l'ennemi parce que tango David azako zala sa bongisi relation na Nzambe batamukili bako tale neti te tango bango bako sala kabali kuna bako zila babi ye a camarade na biso na identité moko akokwea na ndobo na biso menzoka nde bango bayebaki te ke David asamataki na ngomba kweki na makolo tata bango bayebaki te ke David asabongisaki relation na tata yango na bana na Nzambe tokende koyoka alobi nini ndinga na David ezali nini na kati na maloba oyo ya Psaume 25 à partir du verset 14 totaka na biso ka verset moko verset 14. Je lis au nom de Jésus dans le livre de Psaume 25 verset 14 alobi boy alobi l'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alobi, et son alliance leur donne l'instruction. Ok? Okoyoka bandeko babolingo. Yo oyo tosi Nzambe ozotambola na ye na botosi yo nde camarade ya Nzambe.
Ebela bato bakomaki akokokanga ton nom de Jésus nga naza ya Yesu akokokanga ton nom de Jésus nga naza na Yesu. C'est normal, c'est la vérité. Akokokayote au nom de Jésus nga naza ya Nzambe, c'est normal. Est-ce que vous allez sûr? Oh Shiloh, bien aimé, ozali sûr akokokayote. Lelo bana na une heure avec Jésus to komi na mayele biso nyonso à partir à minuit 30 minuit 40 tozala na balongo to ko intercéder esengeli une heure ekuta biso wapi na mapipi na Nzambe. C'est bien bon. Est-ce que prière wana tango yo telemi okosala nzakomba pe akokita kolati so mafuta wana? La crainte de l'Éternel, c'est une puissance. Alobi oui. Alobi alliance na ye ekozala na yo. Yo motosi alliance na Nzambe soki yo toso tamboli na botoso tamboli na kobanga Nzambe alliance na Nzambe bien aimé kozala na yo. Alliance na Nzambe kozala na bana na Nzambe. Bana na Nzambe na kotatolela bino lelo bana na Nzambe bokamwa. Bana na Nzambe n'experimenta ngonga moko boye na tuni féticheur na lobi ya solo eloko wana penda na kozwango na osimba ngo na maboko nanga alobi okozwango osimba ngo na maboko na yo. Soko sale effort tosi ba condition na opesa yo ozue eloko wana osimbi ngo na maboko na yo ekomi ya yo. Bokoyoka tout de suite na ko témoigner bino témoignage wana. Pe boyoka eloko ngo ezaki eloko nini tango ngana zo bangana lobi ke tata banga Nzambe mama banga Nzambe opesa ki ndoki nini osala ki alliance Nzambe yo alobi na biso alliance Nzambe alobi na biso na kati na alliance pu andeko babolingo ndoki pesa na kati ya systématique ya alliance ngana linga oloba nga ya motote ngana linga oloba nga ya motote bana na Nzambe o na linga oloba nga ya motote na linga oloba nga ya ngai moko les alliances que moi je fais avec les hommes. Po bato bakanisi ke bondoki po ezwaye kaka lali na buto ako ronfre ye wana bandoki baleki baye kokwaye jamais ngana kokwa moto mobimba na moiboy pena kokwaye na kati ya bilengi soi-disant po eloko ebomi lelo mokili ezali bilengi tokomi na lukuna te. Bana na Nzambe yoka buko yo malamu ndenge nza komba koloba abeti seta wa Yesu Kristo alobi justice ce qui otamboli na yango alliance ya saraki ya protection alobi la côte renverse le plan de l'ennemi. Le plan de l'ennemi sera renversé si vous avez effectivement réellement la crainte de l'Éternel. Le plan de l'ennemi sera renversé. Mais alors l'alliance c'est ça sera renversé. Et bon ce qui est autocité. Alobi, l'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Ceux qui le craignent. Bien-aimé Yoka Kobeta et son alliance leur donne les instructions. Zambalobi alliance na ye kokobe kotambola na yo oko beta tolo ndenge ngana lobanga mama na bino na lobi mwana une heure avec Jésus beta katolo loba je suis vainqueur avec Jésus. Bande ko babolingo Daniel a beta kitolo tango roi bayebise balobi oyebi signature yo signé nani bakolia ye na banko sikune ali moto na yo Daniel alobi etumbai. Bande ko babolingo mokonzi na Babylone na mboka ya bapaya alobi etumba nani Daniel tango ya kuti Daniel basa tandi e babwake na libula alobi Daniel na loba pe boni o na sa sinyaki onu bikambo sekwe na loba pe boni Daniel acholi e alobi Daniel belela roi na yo wano yo yebi wano yo tosaka belela ende ngonga yango esili kokoka. Na ebite yo soki lelo ba ebiso babi mama side se kotio na misisa e se kotio na makila na misuni na mikuwa esili okobe oloba nini. Ah oui, c'était ça la suite. On nous dit dans le monde entier les sida tiu. Et tant que vous avez Daniel balobi ne bon yo lokola yo boyo tosa yo ko kweya kosi akolia yo kosi na sida c'est la même chose. Bande kotango balobi na Daniel balakisi ye Daniel mbanga na kose fungwami
Bande ko ba bolingo tango mwana mobalo atali mbanga na kosi. Nakasi na kata motema alobaki kosi ya lokuta. Nakanisi baloba ayanola ki bango alobi kosi ya lokuta. Claudine, Janine, Lili mwana nanga ye. Astrid Mbia wani. Puisque baebi so balobi po yo le kakuna, il faut kaka 4 mois, il faut kaka décembre. Astrid okolandanga bana na Nzambe tango batalisi Daniel libulu abakosi Yvonne wani. Aloba kine. Roi Lobby, c'est trop tard. J'ai déjà signé mon ami. Appelle-le. Mais tango mwana mobala kotala nkosi konguluma na kati ya libulu ya koloba lobi nkosi alokuta na nelombe kosi na libota na Yuda koria bashika bara santa baba. Shino. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Tu es Seigneur l'homme de Galilée. Alobi na bango alobi soki boyebaki ke bankosi na bino lokuto ekokanga mbanga. Lelo bapesio nouvelle babe olobaka nini orezonaka ndenge nini réaction na o agisaka ndenge nini devant nouvelle ya mabe bien-aimé devant nouvelle ya mabe lobaka que Jésus-Christ est Seigneur, mon rédempteur se révélera, il défendra pour moi. Bien-aimé, Daniel alobi waya na yebi o wane lombe bongo tango babwaki elokola saki bu na minoko ya bankosi. Kosi salini ekangi munoko. Kosi alokuta ekangi munoko. Kosi alokuta ekangi munoko. Bible lobi na biso ekwei Daniel likola bankosi wana bakomi ko karese ko tie mupepe kolobane lobi Jésus que ngana kolobana bino bande ko karese wana ya lakini na bisabino karese wana ya laki ba kolobana e Daniel ton rédempteur vivant, il est Seigneur, il est Seigneur. Alléluia. Korakakakakakaka rabache alléluia. Kakakaka kurababababa jideskeria bashida rabasata baba ozanzambe mokozi zambe na mawa ozanzambe semba bilokota oya biki sako ya kangola kwa sikola kazwa lokumu le maître de tes de circonstances, je bénis ton nom mon rédempteur. Alléluia, il est Seigneur. Bien-aimé, moi na mobala kiti lo kwa saki na kacha libulu. Kose kangi munoke komolobati ye Seigneur, le Dieu de Daniel. Hier il était le Dieu de Daniel. Aujourd'hui il est le Dieu de grâce. Aujourd'hui il est le Dieu de Janine. Aujourd'hui il est le Dieu de Claudine. Aujourd'hui il est le Dieu d'Astrid Mbia. Il est notre Dieu. Yo yebi kambona yo, lo bazan zambe nanga yo. Ko tremblete, bien aimé, ko tremblete. Daniel n'a pas tremblé. Il n'a pas tremblé parce qu'il avait la justice. Amen. Il avait la justice. Abina bangate. Ce qui le loba betinga mon bondoyo. Ya quelque si a le couteau eli angai. Parce que na to sinza komba. Na yebi roi o nga na yebi. E sengere ki na to sa ye chochen. Yango na bala na nzambe. Lelo to kolela. Lelo to kolela parce que to zangi koyoka. To zangi koyeba. To zangi. To kolanda bisengo atango moke. Tata tikinda kwa tiki mwasa tiki bana pakati. Likola bisengo atango moke kyo wela mosuni. Njoka nde mosuni ya kufa. Mosuni ya kanisi mosuni njoka simitiele. Ya kanisi mosuni njoka korobiale. Ngana korobangote. Na korobango bana na nzambe. Moto nyoso ebi motuka wane zalaka vitara. Décapotage. Ce qui n'a tient la mobali kuna bu akoti cimetière yako kanisa yako tina mutu kanso kande elembwali boso kashali boso kota na mutu kana kumba yo toke pikniki toke nde wapi ngafura okyo ngafu bande ko babolingo bi suivra bisengo mokili esila kateo. Bi suivra, bisengo mokile si la kate. Soki omoni moninga e asali azui e. Kolanda teo, moto na tango na e. Soki omoni moninga e azui abali e. Kolanda teo, moto na tango na e. Bi suivra.
ba sopaner ngala kakana karanga mwana zai fona ke no mona banganga banda bakanganga peza mama karanga linganga bien aimé aux assir oke no sa boni bake ko sala bonganga bakota na bisiko ya li cimetière pe bako bengana ye tata lobina boy bali ayo mwana nanga pakata kendeo bako bengana ye na moto wana lobi yo kolia mbongo nanga te yo na bana na yo olia mbongo nanga te d'ailleurs na linga kote ake ya lobi malchance yo malédiction yo na kosuka wapio kanga de bayina kana tato yo bande ko nanga no saso pia bango mbongo hako sunga kakanga bien aimé zambati ko le kambeka na bana no pa ya moto na zabolo na tango yo zana Yesu ako peso mo lipa mo koka sukali bana no bako lia ndoki atali amoni moto na nzambe na kati na yo yo na ye alliance keleve yo leli olobi etumba e oh Shilo na mwana mobali mo na lula ki sexe na ye na lula ki sexe na kena bino kana mokuse sexe. Il était vilain, Zambali Bisangé, qui est là, mon vilain, il y a depuis mon kilesa, mais sexe, wapi tumbai, maman nangayo. Mune na mwa lo bangabi, mwana zai, likambo nini na zabolo, yongana bi yoko mone wana zabolo, likambo ya li wana yo soko découvrir, bo zabolo wana yo komona ngo, makambo elali wana likambo nini lala boto zabolo boyo mwasi lokolonga bie tumba etikanga yo bandeko babolingola kwa bisabino ke zabolo a moto na kotala elongi mawa bandeko babolingola fingi teo me likambo a solo me likambo yo ya sexe ngana lobi etumba na ebiteo aki na système pour na contrôler qui est bien système ata moko te naturel. Bon, le quoi baninga bakolonga bi mais je suis obligé na tika moto yo. Mais na kotika moto na tika bilengyo yo. Eke na perdre yango beboye te. Na pakati mbangu. Bande ko babolingo na kenda na bene na kina tata mo ya ki spécialiste na bene. Ye makambo ba sexe somo. Ce qui a travaillé moi si tato leki ma esilio. Et sili ato ki na bango 20 nyoso esile be o wana e pa yo koti yangwana tata na ki somo kote wana ngabi ne tata to sani abina ngame yo lobi boni ngabi na ngina boya mutu wana na zaraka neteme eloko ngana lingyo perdre te e ande nzoto wana na perdre bude wana teo ba mikolo botika na loba ba kodi puisque tala bana tangu supe bakoya bo bana moi akoti Facebook atala likambo ngana lobi tata na perdre moto me budeteo eloko wana nde ngai nazwa bandeko babolingo otali forme nango makambo ngana ko yoka na bi c'est pas possible moto na lolengere ngana okisoni balinga na ngabi soni eleki tika kaka be bude ekendete bana na Nzambe na ketango na komi na bene tata ne singa bi me problème ya te la michoir non na saraki habita ta michoir da laki motobe c'est silat michoir et c'est silat bibo sikoyo apinanga est-ce que au domina ye ngana bi papa mais makamwa système nyonso yo pesanga ya koma avec kende na droite kende na gauche abi est-ce que soko pesi e gilette akata mwa nini na nzoto ngo ya ye na budene akata mwa bapoto lobine no na ko tia yo kaka bo nabi discours ni na koloba na bitango yo ko kate mwa bapota wana yo lobane na ko kato na ko tso mwa ba poussière yo po e blenda yo ata microbe même ngaite atoke pa mwa si mosusu side komi na mokilo ezo ote na ko blende yo akondima na ko peso pe mwa eloko ndenge bobimane wana to na mwa masanga to na eloko soko cheli ameli yo yebise bazile to wana ya kokata siko yo zala na ba coton yo zo kaka sang makila kaka ya côté wana mama landanga bien et ana mwana nanga moko ya 4 jours lobaki nanga likambo après avoir corasé tata wana kamata le bagilete akomo chayo tata ka poussière ataka lobi choli soki choli apesa ki okomo moko po maladi mengana lobaki no na okozwa biyano Nzamba sunga biso bala na Nzambe semeno tokobanda to zala nano na kati ya message sur le fétichisme fétiche
tozo kaka likola ngomba na radio abikamwa fetichere tango na ke na braza tango na ke botango na kumbi tango na seboko yoka ndenge bato ba woka ki mwana mobali oya bomi moto mwana mwasi akei mwana te loko te na kolela ti sikoyo bakumbi ye lokwa taba balobela ke verite babine ka tokokoma na mbango ndima so beseki mwana mwasi wana bakokendo kato masasamba matiti nyonso po yo kokufa ya ndima te me babise babi na mwana mobali otango na kokoma millionnaire échangeur wana okosepela me nzoka nde mbeka boyokaki bino moko échangeur wana wapi franga mwana mwasi akei amoni somo eleki ya pakati bandeko babolingo boyoka nga na ye na coton na gilete na nga na makambo nyonso na mwa eloko wana na tielaki ye na mwa eloko ikpa ekoti na libumu na preparaki ye samedi o na bitata tokeno baluka mwa moke tobini tosali bongo tolali tokozongaka kaka dimanche na ntongo bongo te alobi chochen ndenge ezali nga sa prepare eske boyokanga bien soki makambo naloba na bino eza koleka na butu po bato bakasi bakolokaka na butu tata yo moto kolukaka délivrance no koatakaka ka bandoki olobi nzambe o nga nalalaki na butu bandoki baye o bandoki libota na nga fungola matoi no malamu oyoka benda bilili ya vino tala bakalingaki yo wapi o tata na motalaka okalingamaki wapi lelo batata bakomaka aki atie lobelo mwasi akolongolaka eposo ya sema kolope komona zonga ekoyebisa mama bana na yo okosakana na kalanga yo so longolanga poso makolo yo so katanga ovala lisango longolanga na sama pekape yo kamatango kotsanga na benoa mwa mai ya mwa tede osukolanga tata mo yebisi mo sinabi yo nga na kufi na hemorrhoide etungisi nga hemorrhoide yo ke no lukelanga tamwe eloko ya okatanga mwa matiti nzara no tala tate hemorrhoide ngo ande obakanga me makalanga bakinga lobi mo bebe yakana bakayo okepa yango okepa Samson akufi na mwasi espion ya Zabolo tata na lobi Samson mwasi yoke ozwa kuno epai wapi yoke bitumba yaka koto basi bayebela lobi etumba papa tika mwasi oyo oya kobakanga mondongo mwa vixi oya kobongisanga mwa hemorrhoide nako nayoki mwa etumba moko kalikamboyo tata jarene nanga nzambe apambola yo tata namoni yo bana na nzambe boko yoka likamboyo tala likambo ebomi mokili yo tikelanga makelele nga nakuna nakolia bien bakokipe nanga maswe so naoki mwa fièvre naoki mama kamati abandi omase ngai etumba nga na nzela komase boyebi biloko bolinga nakotisa mibali na nzoto nga na nzela komase mosusu alobanga bisoki nake kuna bamasanga na kofutaka mbongo nanga kalanga eloko te mame soki osimbi ngo mase ngai etumba boko okalikambo oyo nzoka nde ntango nakomasa moto nakokotisa biloko na nzoto biloko na mpo soki avandi azala kimia te so akanisi kalanga pakati mbango biloko ekoti ye na nzoto etumba bandeko babolingo boyoka likambo oyo na ye na gileti na ngai na bongisi koto makambo nyonso tuna bina mwana mobali toke tobili mwa moke bongo tokendo pema mwa moke tokei bandeko babolingo na bi oyo loko ameli mwa boto pema mwa moke bandeko babolingo na 6 heures atongo ntango akola moka kende kose soulage ayenga na bi sheri mokili eza ya kobeba sheri na loti mwa bandoto bana basi bakoya kolandaka osima okosimbaka na boyi na perdre yo yaka tata na kolongolo bapoile bongo na katakato mwa pota na kokata mwa bapota ta mwa bisika misato mine motoba na mwa tata na tia mwa biloko eblenda yo atoki okweya na mwasi aya na maladi contagieuse ezwa yo te asi aki akolala tata na tomboli moto asimbi nga mbrase nga biokio bandeko bakoyoka yoka ndenge moto akoteka malobi mama ma chérie aye kotandema nalongoli natakisi yango bien mwa poudre nalongoli bo bien nakamati gileti chuchui encore moto asa alulaki ata bakati epota monene pa nga l'essentiel koto namona koto mpenza makila yango nazwi moto bandeko babolingo koto nanga
Bake nango na kati ya toilette na bendi ma ya kanisi eleki nzoka nde kubu na koti sango na kati ya besume kuna ya réserve ya propre pa tata o a ronfre tole to sali makambo nyonso to bimi tango to bimi nga na eko zonga na kio kamata bakoto na nga wana na kumbi avion na bene bande koma bolingo yoka nga malamu tata sopanere nebi ke boyoka mabeba papa metika na loba na tango na nanu na pema ba papa botika na loba puisque Nzamba lobaki nanga binyonso yo salaki pendant 19 ans envoyé du diable bébé c'est pas kende koloba je parle papa kolimbisa avec tout le respect likambo nzakomba kobeta tolo akobeta tangba butula moy alobi mon peuple périt faute de connaissance moi la mobala ronfra te mokola mo bande ko babolingo to bimane ngana ndako wana 11h tata ya bana pe bakoli ape na mwasi a ronfra tana bana bi tata bongama ya bi mama ngasi na muni lokwa natikala na poko yako kutanga lisusu atoko bao oko keloko yo boki likambo na zabo na koyaka na tout ce qui brille alobi pona tala moto akolenga ko pona biloko bikongenga nzoka ne biloko na bizali singa yali mbeli biko kata ye moto ekpei kaka bongo bana na Nzambe siko boyo kabande ko babolingo tellement elongia moto wana ndenge na ko ebisa bino lenga na boye lokola nalaki déjà na système nalaki déjà na sexe na ye zoto ne bayaki kaka na ngai bande ko siko ngana koma ki osala ndenge nini azara pembe na ngaza pembe na ngate ngana kamata sexe wana sora bande o travailler ngo na bande to mona ka ba mindele basala makamona ba sexe artificiel chana kura bongo e travailler ngasko yange reki wana na chango na garde ngo wana bande ko babolingo ale na sala kana ngo makambo ngana lingi tango ngana ko na posa nango ngasusi na ngakalo kwa na lula kebe yango ngana bakoli ebe yango na mama tala parti nini ya nzoto no ba bakola tata lelo komi bengo lobi impuissance sexuelle et kende wapi eza quelque parte franga na yo e quelque parte onga yo 20 ango na kobota te nani abakolo li obana baki na kata libumu bache bango wapi richesse no nani abakoli richesse na yo kende ki okaba richesse no na nani opesa ki droit de naissance no na nani bande ko babolingo na bakoli mwana mobali wana be loko wana ekende ki yeo ngako komi na kaka ko manyaka yango mokolo moko azo ebisanga lobi na ebi ke toza so libala te metotkala ba camarade donc na posa na lobelo likamoko ko tumisanga ngabi mon ami komone yaki Sami noir atubaye baki akitala demukumbre bongo tali elongi fo pakata bande ko babolingo metala baso bako lela tato wana bongo lenga na bakoliye esilio na bakola ke bo wana nyoso to batikali na bine yo soko meki kaka na koyeba mona bango na mosika okoki suko fuka kuna te yo komi yanga le na longoli eloko wana na tiki ye kaka boye na lobi kende 2 ans et demi alobi nanga akalanga la biso fona partager no likambo ko tumisanga nga bi okyo likambo ya ko ya po partager nga nango na sina e bakiang pona sa bakola ke eloko ene komaki na mabona nga akenda bala sala boni chijengo baluba zero eloko se bakwa mabasi babena pe bakwa e bakwa mindenge yemo ko atiki balobi ne seola o chapo maladi te ni ne eloko wapi nzoka ne moto kamate eloko ne mobimba ekei mama kalanga ozande kolanga fona lobano vérité regarde mon âge je n'ai même pas 35 ans. Comment on a comme puissant habitude que l'on va sanga kanda que l'on va voter au sanga kanda lingo yo kabilo kwa ko ba te vanda sui nande ko ba bolingo Brazzaville azalobi vanda sui so lobi vanda sui lingo lo bake kalaboka kanga noa ko le na bilo ko lo be ngana telengi atako kango mama na ko ko lo be lo penza makamuso ko ko kyosunga ngana bina sunga bata na sonite yo ke ko lo bana lo bike eloko ne kufe loko ngamona sepela sa bi mama ta sikoto meka na be o mekanini tika biloko pa mane wa mobala solo penza mobala bo pikiliki
boni boyeko tata kokwe isekipite nambrie mwana mobali pasi na motema bien-aimé ozo kende ko luka lobiko epai ya nani oke ko se confie au sanjo bimisi nyonso no kwa ki ko bimisa te pa na ye vous êtes sûr ye oyo ko lobela makamba peso solution pasi wana misère wana uti kuna te est-ce que tango yo ko souffrir boye ya ko sepela to ya ko kamawa entre parenthèses fungola matoi malamu yo mutolukaka bato ba delivra yo fungola monokoro malamu matoi no yo motoko benga bato lobi boyaka na delivra yo nani yo delivre moto delivra banano yo tomono na mokili ningisa mokili kota na sommet telema tomono moto kondimake yo mo delivra oh shilo bana na nzambe bokela nga likambo mwana mobala ko ya kaka lelaka mwana mobala ko ya lelaka uko suba bisinga babike oyebite ke ndeko no wana linya mela kisa poison kufa potala tala bandeko na o kapasi moko bona kata motema pasi senga na kata motema na ke ko sunga yenga na biboyete na ko lukele mo esika moko avandi moi bien tout ça là na la bitoza ki kamana nga kamata mwa mutuko ata mwa ba déplacer eza nango mwa occasion zwango ata mwa ba déplacement okyo tango moto azumo esika azumo déplacement bande ko lia tinga banga moto abandi ko luka sikoyo vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Atali ajinaye, atali vinaye, atali mon bondoyo, yalobi jamais. Na yoka baebi sangai na tango na kalape na tango na lelo, il n'y a qu'un seul homme. Il n'y a qu'un seul qui peut me sauver. Il n'y a qu'un seul, le véritable refuge, les ramassis des rejetés. Celui qui ne condamne pas. Alobina keyo bande ko babongo mwana mobala kokweya wana ngaka na musuni ngana na kanango le no sana na posa na lia na leo le no sana na posa na sala bona sali boy moto wana na kasuna tina nete ya kenda kuna poso pamba o boni lelo mibali na basi ba kotambola ka poso pamba lingwenda Jésus Christ, nous avons besoin de toi Jésus de Nazareth, parlez-nous. Révèle-nous des choses cachées. Qui t'a vendu? Bible le dit tekami gratuitement, bien-aimé. Nous avons été vendus gratuitement. Mais voici, nous avons expliqué bino. Ngane loko ngana kada kanangwe nakalangwa kona linga kiango. Ekina mokolo na kolekisa. Ekina mokolo bande ko babolingo. Etango ngana ko kamola ngona ko salango mwana mobalo na moto ko sala puisque loko na ya. Mais na bo moto boya kia mona moto bo tout ça le lokote mais tango ngana ko kamula na osala système yeku ne pas yazali ako sentir ako yoka ako sentir ngana na mobali mo kabisinga mama grâce na ko tambola bo penda mama ngana ko sala sexe na ko jakile pe mo bande ko babolingo halobi absemasi ako mona ye mo ndenga zako nzambe na bomo yako tambola mais c'est vrai ngana swali ngona mona mobali wana ko sala ngo bien mais mo ibutu moi butako na linga kelo kwango mokolo moka kyokutana na tata moko nganga nzambe albine tata tala makamuna yo kabi mama wa musika wa kobeba yaka kota mona mobala to seka ya kiti akoti abandi tanga otala vina ya kotala nga kotala vina ya tale pe malheur na nge kufi ayeko fungola pokia ebisi moto na nzambe tala boye alabi etumba e mama na kataki yo azwi bakota biwi akota kimenoka kia bendi ma alabi nelo kuta epa yo kendande yangwana o yonde loko ya yo e na maboko a mama wana o akotambola karango mokiri mobimba acha na mutu mabe acha na mapeka mabe acha na mokongo mabe avande nango na makolo mabe o nde sika wana nde sika toko kendo kundola esika toko kendo boto la likambo nonde yangwana boki bana nzambe. On ne peut pas combattre l'ennemi si on ne reconnaît pas bien aimé. Quel est cet ennemi? Yoko bundana zabolo yo a termina gauche yoko betaye babal au nom de Jésus na droite oko ye yo na gauche yoko beta na gauche yo na droite miyako vanda wana ta mibu na mibuti ako vanda wana mibu na mibu. Oh Shilo Zambe na mawa mwana mobala keyo na moni ba mwana monete ba de mwana monete
Bokolomo wana yo kabona le ka ba ko kamata biloko le ba yo longola ndako menga na futa ndako wana ina ne ba kamata ba longola biloko ndenge wa tine maloba famille ya kolongola biloko. Merci Seigneur. Na te pa boy na vandi nanga bi moto nanga na kaka na ye. Me mokolo moko bandeko ba bolingo. Esika omo suni ezalaki bandeko ngala vanda kina mwa mikolo soki mwa 3 jours 4 jours boye bango ke soki déjà moto akangolami yesu akangoli asikolami yebete même ata bato yo ba manipulake basara nini botusala ngana kamwe 4 jours de koki penga na kamate loko wana na manyango te bana na Nzambe 4e to 5e jour na kende bona kendo tale sikanga na tia na bi etumba eloko wana ali susu teo kanenge toka ki mwana na biso ya ndoki alobi akamata ki sapato basenga ki sapato a mama na ye ya lokolo ya droite amema yango. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Natala mwana mobile pa ina bomba ki abunga eloko wane yalite o bandeko nanga esilibo na bandoluka mwana mobile na leka boye na kende boye ngosu tokutani na kaka paraza na cinéma na ciné palace eraki wapi eraki na ciné palace eraki na ciné ezalaki en France et ambassade na biso ya France Cinérac. Bana na Nzambe na monika nga na zo gare ye pa zo ya amona kingate azo ya zo gare nga na bime ye uye pani poni no ko kimanga ka bebo ina mono te na cinéma tango atalinga bo bande ko babo ngabi mama kalanga ngabi oui abi comment tu vas ma sœur ça va ngabi oui asali lokola beta moi pat nanga bo beta moi pa boye abi j'ai oublié ande konzoka nde waya. J'ai oublié ce que l'on kokota motakoti na voiture ne bande ko ba bolingo swabala cholilo. Boko mona. Parce que ko tinga monga na tinga mako tozaki na mwana mobile atala lobi mama na kende lisusu na zabulo yo tikotaka. Abi jamais. Mbiri na keneme akoninga tokota na cinéma ko cinéma molili etumba mamo yo na kokaite akendo tanga balole mobanini na bebio tikana sale moi fin tawa j'ai oublié quelque chose dans la voiture kokota ka tanga na tikali na hotel mara kwa ekekolokola dalapo na telemi na mona mo abali vuru wabala solilo ngabio kyo moto yo moli mona Nzambe se koti et lumière. Bien-aimé, quel est le rapport entre les lumières, entre la lumière et le ténèbre? Bien-aimé, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Et l'okonga na raki dangwe bungyo, e bungi. Bande ko ba bolingwe bungi bengana sukate lokwa na ko lukaluke kana zwili bomba ngana bi bandeko na zongela mwana mo tata wana na belenga bi tata yo peboni franga nanga yo zwi yo le yo binange lokwa na ko akala ngoli bela na ko kanga ngola no bako na ko sala kala ngoma kambo bongo siko tata eloko yo e ponyo kanga beboye kongoluwani meme kabo mama Jacqueline Wani. Mwana nanga ye José. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Dans la vraie délivrance. Na spirituel na mosika motamoni. Modelo ngana kina mama lasi na modelo ngana tsakinga bibande ko babolingo ye yo dendo nanga lelo yo na kuti ye ona ko kende na ko kana ko sukumele mi petawa na bandi ko sala be katasho na bandi ko vimbisango pona libérer na ya ko libérango bande ko moto ya tala lobe tumba epa yo wapi. Oyo nyoka sa swanga yawa ngana sina biki na kweli susu na likambo j'ai oublié quelque chose dans la voiture j'arrive maman vous swabala na kanisa ye sinera ki wana ya kota lisusu te tango ngana tali mwana mobalo sanza misato na molili ya sinera ki ayaka te eloko tenga bina lande na paladium na lande na palace eloko teo boko kalikambo moto aponyoki moto abiki krati ya Nzambe soki ekoti na kati na puisque mo delonga na kutana kine wana alingaka zwa suka na travail manuel mais à cause ya autorité
Il y a résistance. Quand la Bible dit résister au diable, il fuira. Natikali wana tchebeche na komo beta beta misu. Babio nzambe o aponyo kyo moto ake cholilo. Akeyo. Bandeko bamolingo c'est ça. Bomoni lobi kopé délivrance véritable. O nzamba za nango besoin bandeko bamolingo. Mais lokonga na simba kyo. Mais yo ba simbio nini? Ba simbio matoi. Ba simbio nini? Ba simbio lolemo. Bando zwa décision kotika lokuta tala. Lokuta wana sala bila nango ememio. Na pasi mbala combien? Ba déception yo zui. Ba déception zui likola lolemo. Ba déception na vie aujourd'hui, ba choc likola miso likola matoi bien-aimé. Bien-aimé omiteka kiwap. Bota la tata wana. Yemoko ki komiteka lokwa lipa na kati ya wenze. Pe yemoko ponyo kame abimi. Nani wana? Eske mwana mobile wana loko ye longi saki ye. Ko ponyo ka wana ya ponyo kaki. Ezalaki imposition de me. Tata imposition de me. Tant que vous avez moto na loboko, olobi Satan au nom de Jésus kende. Bongo moto na ki akutani na lobelo mama karanga mwana zai akutani na mitandi bakati kati ebiloko pe bakumbiye. Yebi sanga bandeko babo lingo bongo yo lingolo balanga imposition de mende moto bi limuisaki boto la ki eloko wana na maboko. Eloko wana boto la makinga na maboko tako moto azu connaissance alobi etumba ngana kota ki wapi azongi akokbe na nzambe na ya kolela mawanzambe azu décision sincère nzambe abakoli tozo tanga buku moko boyo kango bandeko babolingo nakoyebisa bino que cet homme là m'a écrasé. Tout le plan que moi j'avais la nuit là na ciné wana c'était fini. Il m'a écrasé. La crainte et la justice de Dieu. Et qu'on pèse à bien pouvoir, et qu'on pèse à bien puissance, et qu'on écrase Banguna. Mon guna oyako kana misère na yo, abili bala no fwe kufa. Yoko balate, yoko salaboto ko zo franga to ko zo lite bande ba bolingo yoko surprendre ye. Banguna no nyoso la crainte justice o tamboli nango o ko écraser bango, o melisa bango mitoki na bango, o ko melisa bango zila toyoka Deutéronome. Chapitre 32. Tokotanga ka verset moko. Tokotanga ka verset moko et mukandango eza kitoko eza molai mais totanga ka verset moko. Deutéronome chapitre 42 pardon, Deutéronome chapitre 32, totanga verset 39. Je lis au nom de Jésus. Tokotanga na verset 41. Tokotanga na verset 41 bana na Nzambe. Deutéronome 32 verset 41. Okoki kobanda na 39 ti na 41. Eza mabete. Mais ngana zotanga na mokuse. Nakoki nanga kobanda même na 40, même na 40. Bien-aimé tanga Deutéronome chapitre 32 à partir du verset 40 à 41, je lis au nom de Jésus. Quand je lève ma main vers le ciel et je dis, je vis éternellement. 41. Si j'aiguise l'éclair de mon épée, bolanda bien langage français. Tango na tombole longi nanga pona kobelela Nzambe. Tango na balole longi nanga ne kulusu. Na loboko nangai mopanga na kati na loboko nangai meboyoka condition ya mopanga na loboko. Puisque prière c'est ça, mopanga. Au nom de Jésus, diable na konyata yo, célibat na konyata yo, mari de nuit, aleyoka, na konyata yo chômage, na konyata yo célibat, épée, siko yoka. Et si ma main saisit la justice, alléluia, alléluia, si ma main saisit la justice, toyoka, je me vengerai
de mes adversaires. Loboko na yo soki ezali na sembo. Ndeko mopango yo simbi na maboko. Eko nyokola banguna na yo. Eko nyokola celibat. Eko nyokola bandeko babolingo ba mari de nuit. Eko nyokola sorcellerie à famille dans tous les cabales physiques et spirituels. Justice na maboko no mopange kosala makambo bien-aimé. Oh Shilozoa lokum. Et je pousserai ceux qui me haïssent. Mon épée dévorera leur chair. Ok, et tout maé. Alobi na konyomola bango ndenge tolobaka ka shomona. Na konyomola bango. Na konyata na kolalisa. Na kokata kata bango biteni. Banani wana o banguna na yo. Monguna no liboso telemeli o celibe ko kweya yo ko bala. Chômage ko kweya, pauvreté ko kweya. Monguna liboso ye wana bande ko babolingo. Tango biso to boy ko to sanza komba. Bande ko toke ko sala makambo na mabe. Mimbondo telemeli biso ya lolenge na lolenge. Mimbondo. Bande ko babolingo ya lobi justice. Tango yo konzala na justice na loboko na yo ya mobali. Na loboko no na kembo. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alobi, du son des blessés et des captifs de la tête de chef de l'ennemi. Okio, bande koma bolingo makila. Biteni bipanzani na bango, écrasement na bango. Bandana oya liboso bandeko babolingo. Puisque likamo nyonso pe comme le bébé sayo, les a toujours na source, na origine ya likamo. Justice bandeko babolingo eko bundela yo, eko confondre banguna na yo, eko écraser bango, oko kata bango biteni, oko panza bango la justice bien-aimé. Gloire au Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant. Banana Zambe. Mwana mobile a keyo. Mwana mobile a balio. Mwana mobile a botio. Mwana mobile a sema kamune kitoko. Encore à ça qui chansa. Magazara qui vilain. Aïko koma na bambongo na ye. Aïko koma na bateau na ye. Aïko koma yeko sala ba chambre froide. Ne yako teka ka malwa. Ce que moni ba chambre froide zaki na funa wana. Tout ça les ala qui a ye. A sali. Couple ne kitoko na mwasi kitoko aboti bana kitoko soki omoni bana mobali wana abota ki bandeko babulingo na kutani na mwana ne moko na mboka ya Angola Bertin tala mwana mobali zo ngati mama tu te rappelles de moi na mtena ko travailler na boye ki camarade papa songabi soko ebi na ki makango atata no pe na teka ki lo kwa likayabo pe tata na ko bika na kombo na Yesu. Bien-aimé, le monde est sous la puissance du malin. Alors, vous m'appartenez, le monde m'appartient, mes enfants, mais attention, le monde est sous la puissance du malin. Le monde est vraiment sous la puissance du malin. Yangwana sans plus tarder. Ndeko nanga yo mutoko landanga, mwana nanga yo muto landinga nangonga oyo. Ozo sentir que eloko moko na kati na yo bima. Ozo sentir que na kati ya bomo ino bakanga yo quelque part. Ozo sentir que même isala no santé na yo, vie na yo. Ozo mona que vous êtes égarés. Vous êtes bloqués, vous êtes fermés, manipulés, quelque part. Tokena mabolongo. Tokena mabolongo tokolela mawana nzambe, si manabiso kolela mawana nzambe, ngana ko libérer liloba. Na ko libérer liloba. Mutu nyonso to azo sentir que bakanga bomo ine quelque part. Soki ozali wana mwana nanga bakanga bomo ino quelque part, simba mai na maboko zwa mai. Zoamai, simba mai, esengeli message yo, yo kendo bima, prison nyonso, manipulation, et sika nyonso batia yo, quand tu sens, hôtel atalakata, couple nabino, il y a quelque chose qui ne va pas, vous êtes bloqué quelque part, c'est aujourd'hui. Vous êtes en train d'évoluer, hein? Vous voulez évoluer, mais ozomonakara égarément, c'est aujourd'hui. C'est aujourd'hui. Jésus-Christ est Seigneur. Donc, Saint-Esprit a kopunza punza.
Saint-Esprit a lobby, ceux qui va kanga qui ont quelque part sont aujourd'hui. Ceux qui ont kanga qui va jouer qui est loko no yanzoto, na yebite ceux qui manzaka, na yebite ceux qui est loko nini, na yebite. Ton problème je ne connais pas, na yebite. Na katia banana yo, va sali quelque chose. Pour pas détruire banana yo, va détruire mon yo, joie mai. Yo kolobaka liloba moko simana ko senga bolimbisi tangolo yembo ezali ko yemba ndeko na bo nanga ya lor mbongo maya misu nangai ezalaka adoration na kolela ngana ko senga na bien aimé simana lo sambo yo ngana ko libérer maloba na ko libérer ce n'était pas ça c'est Dieu. Nzambe wo mutalinga asale loko nae nga ezaki ngate ezaki na sila na bino toyoka na tia message oyo elekaki dimanche na Facebook mais Nzambe alobi tokende na mabolo Monsanto na Israël ekosi na libota na Yuda le roi des rois Nzambe azalaki akozala lelo lobi libela seko na seko mokonzi Papa na liboso na barano nyonso Nzambe. Bango babeti maborongo liboso no Nzambe bakabi motema na bango baleli mano Nzambe. Papa makile sopa na kipambate Yesu. Makile sopa maki ya memete ya pigeonte Nzambe. Ezalaki makile ya mwana pate. Notre Seigneur est sauveur. Yango papa na kekoloba bwe mokozi. Nzambe na bomo ina piko ni monoko na ngana bwaki na lati monoko no Nzambe. Bipa inyonso Nzambe obana no baboto na maki. Bipa inyonso Nzambe o semence nyonso. O nyonso systeme sale maki pona bana no papa. Kofre nyonso bakanga ki bango Nzambe. Milangi nzungu bipa inyonso kolo mona ki bana ki ferme Père. Dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bazala libéré au nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na keko rache yo, na keko bimisa yo, na ebale, na bimisi yo, na katia nzungu, na bimisi yo na katia molangi, na bimisi yo na katia boato, na bimisi yo na kitisho likolo na nzete na bimisi yo na ngunda. Bima na libumu angando, bima na libumu anguma, tous les sortes, ya bête bima. Nazako bimisi yo na katia manipulation nyonso, na bimisi yo na katia sorcellerie familiale bima. Na origine na racine bima. Bima na kata manipulation. Na système nyonso. Oyo keneki koyeba te koti. Otinda ki identité no wapi. Okota ki na association nini. Okota ki na muziki nini. Okota ki na ONG nini. Okota ki na club nini. Bima na kombo na Yesu Christo. Dans le nom tout puissant de Jésus bima. L'alliance nyonso. Yaba mariage nocturne. Oye salema na kombo na yo. Ale bima. Nazo bimisa bana na yo. Bima. Bima, nazo bimisa mobile, nazo bimisa yo. Bima na kata liboto na balo établi. Bima na kata ténèbres. Au nom tout puissant de Jésus s'arrête. Bima na komona Yesu Christo. Na keko zindi sayo na kati na liziba. Na zindi sayo na kati na liziba. Microbe nyonso ya monde a ténèbres. Mabuki nyonso ba memisaki yo. Alliance nyonso ba saraki na bisiko kendeki. Na yebite miso no matoi no monoko no misapino ya maboko. Maboko makolo na yo ekenda wapi motema no batia wapi estoma no batia wapi mikuwa no eza wapi misisa no eza wapi miso no eza wapi cerveau no eza wapi crâne no ezali wapi rana yo ezali wapi mokongo no ezali wapi soki mokongo ne koma mesa ya kolela ya bandoki oh rhumatisme ke rhumatisme nani yango akumbo punda nani yango atia yo table na yo na ye ya kolela na kombo na Yesu Kristo. Nazo buka yango nazo panzango bima na keko botolo na kata système nyonso dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth na keko boma bana nyonso na doctrine yo bota na keko bebisa égarement ekweya mira Jéricho ekweya ba chaîne ekweya pas au nom de Christ de Nazareth que les chaînes tombent pas au nom de Jésus chaîne nyonso batia yo prison cercueil nyonso bakotisa yo cimetière nyonso bakotisa na panziango na panzango na ko panza cercueil na ko déchirer l'attestation de décès certificat de décès nyonso hospitalisation dans le nom tout puissant de Jésus na keko boto na bana nyonso na zongisi na libumu na yo oko bota na kombo na Yesu. Merci Père, merci Adonai. Jésus-Christ est Seigneur. Telema place aux ali tombola maboko nona likolo banda ko pesa Nzambe merci banda ko pesa Nzambe merci.
Lobela nzambe loba papa na ye kopesa merci. Papa na ye kopesa merci po ete ozali malamu. Banda kopesa papa merci po ete ayoki biso. Banda kopesa papa merci po ete asali. Adore-le. Soko kopesa merci na chiluba kaka yo. Soko kopesa merci na lingala kaka yo. Soko pese merci na Kiswahili na Kikongo. Banda kwa adore ye. Njikutumbisha chama kanda fumudivida mukuru chilobo. Njikutumbisha nzambi wakafuka julu ni buloba. Tumbishibwa nga buanvita. Tumbishibwa lubwabula bikondo. Tumbishibwa muluma wajibaka. Njikutumbisha chama kanda wani meme. Fumwani meme futumbishibwa. Tumbishibwa nzambi wa Dorcas Victoire. Tumbishibwa nzambi. Zambi wa Marie de Jésus. Tumbishibwa nzambi wa Yvonne. Jinku tumbisha nzambu wa Jean-René, nzambu wa Dudu. Tumbishibwa nzambu wa Lydia. Jinku tumbisha nzambu wa Mbia Strida. Tumbishibwa nzambu wa Godefroid, nzambu wa Chantal Muchipai. Tumbishibwe Chilobo. Tumbishibwa nzambu wa Mutombo Timota. Jinku tumbisha kashomona wani meme busebwani wa Mumbalanda. Zambi wa kuleja mubantu. Wa kudiswa nenda. Zambi mwipe. Bayani mema. Bwichibwani. Udi nzambi. Zambi wakuleja mubantu wakwenda nenda amachunta chilobo udi zambi mkele wa izelele udi zambi kashomona wani jinkutumbishu udi zambi chilobo wani jinkutumbishu udi zambi toi sangani toi sakini la fou na pesio merci pour za malamu na pesio merci pour za bolingo kumama na uzambe na bomoyo netola mana oliziba na bomoyo ozali zambe. Merci Yesu azanzambe Adonai azanzambe Zambe na Chantal azanzambe Zambe na Nene azanzambe kumama Yesu edetolama liziba na bomoyo ozali nzambe na pesa onini mokonzi na kopambolo po ete ozanzambe otikala nzambe na nga lelo lobi libela seko na seko pambola nzambe na Clémentine puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Bana na ngai banso na lobi na bino ete naza na kokoso na WhatsApp. Soko tindela kinga message na WhatsApp eza pasi na komona ngo te tinda na SMS. Kaka na numero na biso esuki na 06 yango ezotambola likolo ya liboso ya Facebook na yo ezali numero ya Mama Grace. Numero ya intervention rapide 049 21 89 606 0032 49 21 89 606 0032 49 21 89 606 ezali unini numero na biso ya intervention rapide l'air nyonso ngonga nyonso soko bengi na koza soza na message ndeko nyonso tindela nga message na WhatsApp na vai vers et à passe moyen na mona ngo ezali te mais soko tindela na SMS ya numero oyo ndenga mama na ona zwi yango soko bengi ngai na numero oyo zwi nga WhatsApp na kanisi lobby à partir de 18h peut-être ekoki ko marcher. Jésus-Christ est Seigneur. Bana langa nyonso tu obolanda ki milulu ya lobby te na otela binango skasko na Facebook boko landango en direct na sengi na bana langa nyonso na prometa ki lelo to matala ngomba ko continuer ko dénoncer lobby ezali mokolo mardi otokana musala lelo na kota ki kaka parce que na prometa ki bino ke tokozala lundi yangwana o nyonso tu ozana témoignage ozana dénoncement lobby mardi nzele kozala polele. Que le Seigneur vous bénisse bana nzambe na ozela yo yoyo osimba bangi na motema pona likambo na radio na biso bana na nzambe na moni ndeko moka komeli nga alobi azobeta 3W radio TV bikama komele be critique c'est qu'azo maîtriser ngote na baki ceux qui commis be critique mo makamobo site ezali ceux qui dini ko kipete yo talaka na ba be critique à bleu place ba commis radio bikama cliquez wana okota na radio puisque mindele ba bimisi biso na radio king yango na toko lukato zala libre site na biso esalema na lombango soki okobenga ndeko na yo papa na biso José na Allemagne obengi ye bana ya Mama Grace wana ye abibi misaki alobi ane mwana ndako
soki aoki comme mama leli bon yo pe soko ningo zana parmi bano bazaka soki mama leli bon mama mbie mama ko na bana 10 momo na tansu mi baleka bana o mama na achaka bango na mutema et puis que ba oyo c'est comme ça bien aimé partout c'est comme ça même Jésus il a ses amis propres abina oyeba bango na bilembo ezala kata mokanda na nzambe na 1 Jean 3 na koyeba boya nga na bilembo yango na soki okobenga nga na mona mwana na nga Olivier papa na nga soki okobenga nga na moni mwana na ngai général Bamo le commandant suprême nazalaki un peu likolo kubana na nga na moni bino ebele bobengi bengi nga nazalaki un peu yango wana komitungisa te na moni pe bana na nga ya UK bobenga nga ya basi na Viber na moni na WhatsApp soki bobenga nga eozala malamu mama Lili na nga na mboka Luanda Zamba pambolo na papa maman je suis disponible donc soki tokobenga ma eozala bien journée à hier pour to sokomi lelo ya mukomsu lelo mardi journée alobi lundi na ningana kimingi na mikanda ya ba administration botala kamboka to vandi papier yango na nde ezaki pour pas bozwanga mais toute la journée d'hier de demain d'aujourd'hui plutôt je suis à votre disponible. Je suis à votre disposition plutôt. Yango la ba na nzambe mingi ya kolobezalite nazo tshela bana ya Facebook milulu ya lobby na banda nanga ya radio bope bo ataki et aux en direct na radio et puis na Facebook Jésus-Christ est Seigneur votre rédempteur est vivant lobby tozo démarrer 23h00 to démarrer Jésus-Christ est Seigneur 22h00 à UK, 23h00 à Schengen. Je vous aime, que le Seigneur vous bénisse. Bye bye. Là, on tient la bino en direct tout de suite. Miloulouya, dimanche.